Voilà, Nazo Tambola, tout ça toujours dimanche, joue au Papa Wemba à Tikebiso, Naza Skona Matonge, Nazo Tambola, mais Nago de Kaboete, son qui n'a mon artiste au Piba Fandara Matonge, au Bayebi moi, Papa Wemba Mke, mais Mouto informa Ngai que Papa Wemba a zaté, et qui blesse créateur, il y a un bagino. Na loi na zo matonge pour na sala la coma et pas papa ou la molokai na venir India, donc je peux pas na keneka maman, donc il faut na gutanaye bless créateur animateur bon il y a affaire cher de poule il y a 12 ans bless créateur bien Frédéric Kimbe bless créateur lelo papa Wemba Tikibiso yom to informa inga kutu Sangwana ou ceux qui ont des. En tout cas, Freddy, et là, Sangomoro, on a compris et Bang Singapore, Tissiko, Nazo Banga, de la se sentir on dirait, donnons-moi on dirait, Nanga ma bête à base qui s'en va au Rangana au Loba, Bartiste Bakufa, na Congo, Mine, Ndengue, et tout Shanga et Salanga Bapassi, pour dans la biso tout, mais on a compris, il y avait beaucoup. Et on a 5h du matin, 6h. On a un message sur WhatsApp. On a un Côte d'Ivoire. On a même une image, il y a scène. On a compris via Koufi na art na maboko. A Koufi en pleine scène. Donc Koufi na musala na maboko. Donc ça n'a pas passé. On a compris d'autres Siko Freddy en tant qu'artiste. Pas si eux aussi la makasi, on a bien formé par Redi Amis. On va me comprendre. On a leader na ngaya munene ya liboso na grand artiste na biso à Congo. On a chance de être na Redi Amis. Redi Amis a soldat formé par Vebokoul. On a fait bailler pendant 6 ans et demi, 7 ans. Donc il y a une formation par naïe. Les gens ne dépendre pas le padre faire égale à mon président, leader social. Mais ils ont leur famille moko donc on a koko nae on a parmi ba koko nae donc il y a boti bayi lo bayi la bota gibiso donc ils avaient un choc na mtema ya sans voilà beau comprendre quand même et ça là vraiment passé mais bless créateur nous a autant moulaité parce que na autant tambola message nini européen ça na batunyo surtout bazolanda yo où il va choquer, où il va besoin baïba, yo kumba ya faire cher de poule, moi le loba mon robot pour tokaba. Bon le loba ngana ko loba na pas orchestre na biso, jet set na pas ya président na biso ba misene mo bimba faire rigola. Et là matanga na biso ba artiste. Moni papa mbaza parmi ba idole pe ya président na biso. Souvent na ba chanson na ye na banzembo na ye, au moins na ba intervention mingi ezalaka. Et moi, mon papa Wemba, Bakanginga na boloko mamae. Nanzembo c'est le scram, tout ça l'intervention, mon reso kangi miso quand ça fait beaucoup. Donc charge wana et yotiga la maboko nae. Omoni aza parmi aza grand na mula, aza jeune oyo musala nae izo komisaye parmi ba les grands. Omoni le ba grand nyonso oyo. Tozala na ba na musique na biso congolais belé batiki biso. Parmi ma grand chanteur. Parce que quand on a sima na bango, chanteur a représenté bango, na sima na bango onde bazo kende boye. Et là vient na biso le padre faire rigole Nika Boronina, a la capacité à voir ya leader nyon soit tarami congolais. So le padre a bien interprété, a interprété. Charge wana ezozo na suma kasika epanaye. En tout cas a koboya yangote. Donc eza nzambe mutatinda na mungongo wana, mazo tika la suna charge makasi. Donde papa mbakei boye. Donc il faut remonter la chanteur na Congo de le pas dans la plus mingi na charge makasi ya chant. Les a devoir naé a osime yango a osala yango mais regret mingi ezali nga tant qu'artiste biso tout artiste liwa ya papa Wemba. Bana tonga fallait na déjeuner na boy même ko déjeuner non landaka ba TV non landaka information na petit a kolia ezate ndeto solo la boy même ata na boaki même maïté. Le journal est là, son angéna na bima, son angéna qui est wapi. Non, on a droit à ça le logo tepo. Et on zela na biso tout. Non, on a un jour cause à l'anga, un jour cause à la montagne tout. Et ça rendez-vous à ne pas manquer oyo. Il y a mon grand prêtre Nzambe à Tchela biso.
réunion na yo sala nyos tout mais yebake rendez-vous n'est pas manqué ezanzela na biso tout deux rendez-vous moko do biso tout okutana nango conseil nga nazo pesa message wange ezali to évitane ko sala mabe to évitane ma ranking to évitane ko zobasa baninga to éviter ko bi ko sala moto mabe pour déstabiliser pour au moins les love beaucoup accueillir atiki combien de chansons atiki ba mise boni o ya formé atiki mapango boni atiki bilamba boni bilamba au moins mi to ka ko lobate compte ko lobate donc akena ngota atiki yango donc tous à la plus tout tika ba image bien les loba ibaki un jour so Blaise azate Freddy azate azala bien abato plus mingi polémique té donc nga lelo liwa ya vie beaucoup était nga sur plus mingi initi ya sala banenga mabe initi ya sala mabe makasi pour ezanzela na bisoto merci. OK, voilà. To continuer to kita sikoyo et puis ko bossa na teki Blaise azanga na matonge za place nga na futelaka place nga na passer vie nga mobimba kaoka matonge kalamu ezelo moko vie beaucoup aza na India na matonge kaka deux apena matanga na biso donc eza matanga matonge Congo mobimba donc biso pe tuza na matonge donc à tout moment tout à l'heure ngapena ozala na India tout monde saka bilongi ndenge zala merci. Voilà, Herman Amporio to continuer to kota India comme ça to aussi ça. Bado bozo tunanga na koloba nini papa na koloba nini kake sebeti ba bai kwe ya wana mbula makase zake ko beta lobi ya bakake mukolo bagi na to pesa lo sambo na mwasi na yo oya baki tezali mukabona ngana yo ozolo bana kozonga makamona sala ke bana mwana na kozonga makamona kozobana mwana na kozonga changana lo sambo obengi mwasi na yo olobi amazoni yaka chato cha biso na losamu na seki yo posiki amazoni ya to pesi losamu na baleki nyoso soki na kena zoki sima na tabwa ki miso otalingo seki soki na bwaki miso otalingo seki soka ndezeki mbote ya suka nakabona bayana ngatali loba te nakoloba nini ya nangake kabwe lokola kake bato bazoyeba nazoleka bato bazotana na yebe lokote no yeba kana reta zo andasa kufaki na butu na koloba nini bande kona ngai bana na ngana koloba nini ala ngaze loba zake kokale malamboka bapaya soki bakangaki miso soki bakangaki munoko soko alobaki nini nakoyeba ndenge nini bana na ngai nakoyeba ndenge nini
Voilà, na lobaki na bino na roya na matonge donc na molokai esika oyo papa Wemba botama place à Kola et tout et ça li passi, et ça li vraiment passi bozo tala batu nyo surtout baza émotionné bongana le laté pour na nini ezo sa biso ma passi ya solo pour te perdre papa na biso to sa pena ndeko na biso héritier vuki yeyo bonio. Ah, mais émotion, mais émotion m'a cassé. Donc, le mot inattendu quoi. Inattendu, vraiment, on s'attendait pas qu'il y avait beaucoup à Koufa Lobby. Donc, les lots quoi, les 3h du matin, on s'attendait parce que au Kabana Bisson a vu, Abimak n'a pas ça bien. Abimak était que je manque même des mots. Pas si m'a cassé. Oui, les OP ça passe. Les OP ça passe. Liwa Oyo est touché Bisso. Liwa Oyo est touché Bisso. Soit papa Nanga Awa. Bonjour papa Nanga. Bonjour mon frère. Naïbi Toza choqué, Makasi. Mais Sangoye le Bisso brusquement. Sangongo et la Kyondé. Je suis l'un des plus proches de Papa Wemba, car j'en ai tant vécu avec le vieux, partout qu'il était, il était toujours à côté de moi. Je m'appelle Norbert Chika. Je suis son porte-parole pendant beaucoup des années. Le média me connaît. Mais certes, il y a un grand souci. L'icône de la musique congolaise vient de quitter ce pays. Un grand baobab vient de tomber dans une forêt que vous n'auriez pas pu imaginer comment était la grandeur. Mais certes, aujourd'hui, il n'y a que des pleurs, il n'y a que des larmes. On ne saura pas dire, mais certes, restons ensemble. Ok. Pleurer aux larmes. Ok, c'est bon. En tout cas, vous comprenez que ça a passé. Et ça a passé. On Joachim, ça n'a pas passé. Merlon Baou et Rigo Ngobila. Force One, ça passe Julie Chibanda et pourquoi pas de la nation. Et ça le passe bien. On n'a pas le choix. Nous rendons grâce à Dieu. Tolobara, Onesto Samara, et Zara Mutamokilité, mais Zara toujours Nzambe. Toza force, toza na courage. Toeba, Nzamba Bombe Libisolobi. Pour y aller déjà, Toeba que Papa Wemba, Atiki Biso, Shungu, Wemba Dio, Jules. Merci Nayo Edi Akimbe pe uzole na makasi et ça biso passe surtout au Mbapotongo papa nae vraiment il y a beaucoup lié azole na makasi et on a rien à dire tout tani